Bamama batata bandeko epai nyonso bozali avocat du diable Cyprien Wetchi nakati ya Goma. Comme on a ya sika le franc congolais Cyprien Wetchi avocat du diable alias le franc congolais. Ndenge zalaka kaka na ye awa na Goma koluka kunda batware. Na ye koluka makenga. Naye koluka ba M23. L'heure de débarquer kaka boye. Nake na Facebook nangai na moni polémique entre Henri Mouke na Bob Kabamba. Directement na zui bato ndenge bino moko bozo mona na kiti na Bukavu. Atterrissage forcé na kati ya Bukavu na kekotala. Ye moko gouverneur ya Sud Kivu pona tuna ye soki ya solo apesaki arimuke mbongo. Selon enquête nangai Bob Kabamba azolo ba vérité tout comme arimuke yebe azoloba vérité. Natuni nano gouverneur soki akoki kopesa ngai interview alobi akomi mpe mokonzi akokotela ba polémique wana te. Mais nasali moi recherche effectivement namoni ba photo ari muke na raisi Kabila Kabange. Na côté wana Bob Kabamba alobaki vérité. Rencontre ezalaki entre Henri Mouke na Raïs Kabila Kabange. Henri Mouke doit nous donner les explications. C'était quand, où et dans quelles circonstances? Na sali lisusu enquête nangai, est-ce que azwaki mo enveloppe? Wana nazwi nano réponse te. Yango na osala ba investigation nangai po ya koyeba. Donc polémique oyo entre Henri Mouke na Bob Kabamba ba vérité ezana kati. Henri Mouke doit nous expliquer.